Twena Kintwadi ye tata mfumu wa Mbanza, tata Nlwengisi, tata Nsongianzila, Sinzidi, ditwasisula mu Yeluselemi tuka mu na 1921 kasiswa na telumbu kya unu tata mfumu wa Mbanza vwendi kaka mu nkamba Yeluselemi ye simbi lisalu kyandi na kekete bonso bokasisulwa kyo yandi inkengili wa Yeluselemi ntungisi ye mvyengisi a Yeluselemi tangu za onsono mukuma kya mbinda manu zena ye tata mfumu wa Nlongo mfumu wa dibundu mukuma kya kisalu tata mfumu wa Mbanza ukwizanga mukuzisonga zizi kya tata mfumu wa Nlongo tulombele kwa sidi to tutelamana betu bana twakuvana kya mbote faki. Bika twakubikeno moko twavana selieto tyambote munkumbwa se ye mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela. Selieto tata mfumu wa mbanza bitu bana bakutukulombola bakafulu watusikilikisa. Tusamba. Entsambo zange mfumu wetu Yesu Kristo yozola kwangitata Nzambi wase yontwadi wangitata mwanda wa velela bika wakwamasikilanga muna yetu tukwa ya kwa yelemvu se ye mwana tata mwanda wa velela. Amen. O nkombo ya tata ya mwana pe tata molimo santu. Lelo ezali mokolo na yenga oyo ye moko tata Nzambe oyo akeli biso asengi biso yango biso bandimi ya mokili mobimba oyo tondimbeli na Nkolo Yesu po ete topesa ye epai na ye, pamba te na mikolo motoba ndenge asalaki mosala na ye mpe mokolo ya sambo ndenge apemaki. Yango nde biso nyonso eye kokotisa biso awa. Tolandi matei na biso ndenge ya liboso kewutaka na nzembo mpe na mabondeli mpe oyo papa pasteur auti koteya biso awa. Mama ya likambo na ye ete tolanda oyo Nkolo Yesu ye abengi biso tozala pene na ye mpo ete akomisa biso epai ya Tata. Yango nakosenga na chorale dirigeant kopesa biso nzembo Kimbangu naponi yo obikisa loposo yindo. Yango nde lelo oyo eye kosangisa biso na kati na lingomba ya Tata Simon Kimbangu, mpo ete biso nyonso tozwa lobiko, tozala pene ya Tata Simon Kimbangu, ye nde akokomisa biso epai ya Nkolo Yesu. Nkolo Yesu mpo ete akomisa biso epai ya Tata Nzambe mpo ete tozala na kimia. Dirigeant. Merci dirigeant. Malgré papa Simon Kimbangu amonaki te ezali mpasi, mais suka ayaki kondima. Motuna eyelaki ye eza mosala ya mpasi, kasi ndenge nini okotonga lingomba na yo? Oza na ba moyen te. Reponse na ye, biso nyonso oyo tozali bandimi ya tata Simon Kimbangu mpe oyo tondimeli papa Simon Kimbangu, ye alobi ete bato oyo bakoyokela ngai, oyo bakolanda liloba na ngai, bango nde bakotonga lingomba. Tozali baponami. Yango papa Mfumu a Nlongo, papa Diangienda Kuntima banda koloba tango nyonso ete être kimbanguiste c'est une vocation oyo tata Simon Kimbangu andimelaki mpo na biso. Mpe na tango wana biso bandimi tolobi ete oyo elobi tata Simon Kimbangu yango nde biso tokolanda. Oyo ye alobi yango nde tokolanda, pamba te ye azali Nzambe. Esalami ndenge wana. Yango tokoyokaka, tokomonaka bokangami ya papa Simon Kimbangu. Bato nyonso oyo bazalaki pene na ye balandaki. Mundele alobi ete bozonga, kasi bandimaki te. Tango tata Simon Kimbangu alobi kaka bozonga, nde bandimi liloba ya papa Simon Kimbangu, bazongi. Oyo esengelaki te, baponamaki bakende elongo na papa Simon Kimbangu. Oyo toza kobenga bankole, bango nde bakendeki. Bato nyonso bazongaki pamba te bayoki liloba ya tata Simon Kimbangu. Papa Simon Kimbangu akei, toyebi ete mosala etikali na mama Mwilu. Oyo nyonso bandimelaki papa Simon Kimbangu, soki likambo eye, bakotuna mama Mwilu, mama Mwilu, likambo oyo eza ndenge nini? Oyo mama Mwilu akoloba yango nde oyo tondimeli papa Simon Kimbangu, biso nyonso yango nde tokolanda. Bamvwala bazwi mokumba na bango, bango nyonso misato, papa Kisolokele, papa Dialungana mpe papa Diangienda Kuntima. Tolandaka tango nyonso na maloba papa Mfumu Alongo, papa Diangienda Kuntima, koloba ete papa Kisolokele, papa Dialungana bazali bayaya na ngai, kasi likambo nyonso ekobima nde na monoko na ngai, ngai nde nakobimisa. E biso nyonso misato toza eloko moko to likambo moko. Biso nyonso bandimi tata Simon Kimbangu tolandi ndenge bamvwala nyonso misato batambusi biso. Kasi toyebaka ete tozalaki na elaka ya papa Mfumu Nlongo, papa Diangienda Kuntima, alobi ete etumba makasi ezali koya na kati na mokili mobimba, kasi ekobanda ete babundisa tata Molimo Santu. Tata Molimo Mosantu koloba ete Papa Kisolokele, Papa Dialungana mpe Papa Diangienda Kuntima. Mpe bokomona ekati na biso to moko to mibale bakokende na ntina mosusu te, ezali po ete tokende kobunda etumba wana oyo biso bandimi tokokoka te na molimo bango nde bakende kobundela biso etumba wana po ezwa biso bana te. Kasi ndenge tokende kobunda etumba wana, manso ndenge obanda kobunda, biso tokomona bino, bino bokomona biso te. Kasi awa bokotikala, awa ndenge bokotikala, elonga na bino ya etumba wana ekomonana na ntango wana kaka bolandi makambo misato oyo totikeli bino. Bolingo, mibeko mpe misala, soki botosi, wana bokoleka te na etumba wana, Tata Molimo Mosantu akobatela bino. Kasi soki botiki makambo misato wana, wana boloba te ete bapapa babundeli biso te. Bango oyo bakei mpe botonga Yelusalemi, botonga Yelusalemi. Papa Mfumu wa Mbanza ye wana atikali na biso, alakisi biso ndenge nini tokotambolela. Ndenge nini tokotambolela? Papa Mfumu wa Mbanza ye wana azali kokende, alobi ka botonga Yelusalemi. Atiki biso na maboko ya Papa Simon Kimbangu Kiangani. Ye nde akolakisa bino ndenge akotambulisa bino, botosa ye. Botosa ye. Donc, koloba ete banda 1921 oyo elobi Papa Simon Kimbangu, biso nyonso tondimeli ye, yango nde tokolanda. Mama Mwilu oyo eyolobi ye, yango biso nyonso tokolanda. Ba Mvuala na Papa Diangienda balobi nini? Papa Diangienda alobi boye, yango nde tokolanda. Lelo oyo Papa Simon Kimbangu Kiangani oyo elobi ye, yango biso nyonso tokolanda mpe kosalela. Tozali kolanda maloba ya Papa Simon Kimbangu Kiangani na mikolo nyonso oyo. Likambo ya motuya na mikolo oyo, yambo ye alobi, biso nde na mokili mobimba tozali bandimi. Awa tozali bandimi, asengi biso tozala na likambo na mutu te. Papa Simon Kimbangu Kiangani alobi ete tozala na likambo na mutu te. Soki oza na likambo na moninga, bosengana bolimisi, kimia ezala. Nzambe alobi biso nyonso ndenge tolobeli yango, tozali bandimi. Mondimi akolandaka oyo Nkolo oyo ye alobi. Mpe aye kobakisa, tokangama makasi. makasi na makambo misato oyo batata batikeli biso. Bolingo, ndenge tolobeli yango, tozala na likambo na mutu te. Mibeko, tozala na kokangama makasi na mibeko, yango nde ekolongisa biso. Na misala, alobi ete biso nyonso na kati na misala tobengami ba volontaire, tolakisa volonte ya misala. Koloba lelo oyo solo abengaki ba technicien baya kopesa maboko na memorial, ba maçon, ba charpentier, ba ferrailleur, bato nyonso. Mbela ya papa Simon Kimbangu Kiangani na banza lobi tolandaki yango koloba ete maloba to liloba oyo Tata Molimo Mosantu alobi nde biso nyonso yango tokolanda. Na tango tolandi, biso nde tozwi lobiko. Mpe kaka na kati na misala ndenge asengeli yango, bosengi na ntina ya ba moyens ya ba mbongo, biso nyonso toyebi. Tokolobaka tango nyonso, Tata Nzambe, ye akoliaka mbongo te, kasi mbongo wana tokopesaka yango nde eza kosala misala oyo ezali komonana botongi na kati na lingomba. Tolandaki maloba papa Mfumu Alongo, papa Diangienda Kuntima ndenge mikolo eleki na tina ya milona oyo eza kosalama na Kunzulu. Ye alobaki biloko wana akoliaka ngo te. Ezali te mpo na likambo nini, kasi ye azali mokonzi. Soki apesi nzela na kolia, okomona biloko nyonso tosilisi yango na kolia na mokolo moko, tokokanisa lobi te. Me nzoka tokolobaka ete ole lelo, kanisa lobi. Elakisi ete na tango biloko tozali kolona, tozali ko regrouper, toyeba ndenge nini tokotambwisila yango. Maloba nyonso ya ba papa yango nde ezali kopesa biso bokasi po ete tokoka koteyana yango. Tolanda ndenge kaka Tata Molimo Mosantu, Papa Simon Kimbangu Kiangani, azali kotinda biso. Misala, kolona pe kobokola, pe kotonga, pe ba cotisations na biso na ba nsinsani, tolemba te, tosilisi boye kombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Mosantu. Amen. Bika twakubikeno moko twatonda lusiku musu tutambuli kwa sedieto muzola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela munkumbu ase ye mwana ye tata mwanda velela.